Tous mes abonnés na pesi bino bambote mingi parce que bino toujours bosala kana pona mama ya bino lelo mama longa stress tv a meme bino sousou recette auto bengi lelo ya makayabu basala yango na aubergine to sala sauce na biso ya makayabu vraiment à la base d'aubergine donc bino nyonso o bo continue toujours de vous abonner bo continuer toujours coco taper ko s'abonner bo liker ba vidéo pe bo partager en haut maman lelo azay ko laxavino vraiment ndenge nini asara makayabu nae na sauce na biso ya aubergine na rolekana na ko laxavino ba makayabu pe biloko nini otoza na mo besoin pona eko akoma esika moko ya liboso toza tout d'abord na besoin ya makayabu bo moni makayabu na nga bien na sina sokola yango na kata yango na silisa yango mungwa euti na congélateur mama donc so koza sirte na mungwa o eza na kati ya makayabu no okoki kotiango lisusu na mai avant ke obanda kosala ba sauce na ome yangai eza deja bien mungwa nyonso eza ya kosila parce que tolingaka penza kolia mungwa mingi te po eza bien te po na santé tokoleka lisusu na eloko ya mibale oyo tokozala nango besoin tokozala na besoin ya vegeta na biso parce que yango eservi biso lokola gout na kati ya sauce na biso tokosala ya aubergine tokozala na besoin ya aubergine yango moko bamama bomoni yango oyo tokozala na besoin ya tangawisi na biso ye tokorape na kati ya sauce wana tokozala pe na besoin ya oignon epi besoin ya paprika moko to poivron de batu ya France babengi yango pe na mafuta na biso mpona kokalinga makayabu bo continue toujours de vous abonner toleka siko na bilili totala ndenge nini mama azali kosala makayabu na ye pe sauce na ye ya aubergine bola. We'll be right back.